Shalom, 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 peuple de Dieu. Nzambe apambola bino partout bozwami boza kolanda biso na pokwa na lelo. Lendi kitoko epai nyonso bozwami mukolo kitoko. Eza lendi na biso oyo tolobelaka émission na biso la parole de vie. Eza wa bino la humble servante de l'Éternel, la prophétesse Georgine Samba. C'est vrai boyambi biso na kati ya bandaku na bino na pokwa na lelo. Nzela na YouTube, bolandi biso na nzela na radio RTDA. Nzambe ya ngolu apambola bino oyo apesi biso pema na bomoi oyo ebele bazwi te ngai na yo tozwi yango ya ofele. Voilà pourquoi na pokwa lelo tozala reconnaissant epai na nzambe oyo asali biso ngolu apesi biso opportunité oyo topusa na lisusu liboso na bino ngai na bino toyoka ye na nzela na maloba oyo atie kati na biso na pokwa na lelo na nzela na émission na biso la parole de vie. Tika nzamba pambola bino epai bozwami na pamboli chéri na nga na pamboli ya miracle pe na pamboli yo ndeko nyonso oza kolanda biso na pokwa na lelo. Sans plus tarder toza kokanga miso mpona koyeba kobanda oyo ezali émission na biso toza kobondela na kombo na Yesu Masia. Tendre Père topesi yo merci parce que oza malamu. Merci pour Nangolu osali biso oyo ebele bazwi te Seigneur. Yawe to mérité souffle de vie te oyo toza nango na pokwa na lelo. Eza grâce na yo oyo moko te Nzambe akokaki komérité. Topesi yo merci Nzambe oyo opesi biso opportunité oyo tozala liboso ya libota na yo mpona koloba kouta epai na yo na kiti yo omona na Nzambe simba ete moko na moko Nzambe liloba oyo alingi koyoka Nzambe ekende droit na motema mpe nkolo mimonisama na yo kati na biso Nzambe enfin ke topambolama na yo nyonso otie kati na biso na pokwa na lelo. Tika lokumu nkembo masanjoli ezonga epai na yo na kombo na Yesu nde tolobi amen, amen, amen. Tika Nzambe apambola bino lisusu toza kobanda oyo ezali émission na biso ya solo tozaki na thème moko ya motuya touti ko partager na bino tokomi lelo na 11e volume elelo nde tokolobela conclusion ya thème na biso oyo eza thème kitoko Nzambe ayebaki kopesa ngai na yo moko na moko a bénéficier kouta epai na Nzambe na nzela na thème oyo. C'est vrai eza thème moko kitoko tolobaki bathème nyonso Nzambe akopesa biso toyeba kokende nango ti epai oyo tomona ke Nzambe alingi tosuka wana. Biso tosuki wana me Nzambe asuki te. Biso tokoki osuka wana me Nzambe akoki kopesa yo maloba ya ebele kolandela thème oyo. Parce que tobaki thème oyo eza lokola naloba lokola te me eza question mobimba oyo Nzambe ayebaki kopose ngai na yo. Thème na biso ezali pe ezalaki que serait ma vie sans Jésus-Christ. Alors thème oyo tokosilisa ngo lelo me thème oyo esili te moko na moko ayeba kososola na ntina na thème oyo Nzambe ayebaki kopesa biso. So omoni ke okoki kozongela na barediffusion ozwa kobanda na première volume ntina lelo 11e ekopambola yo parce que Nzambe alobi na biso na bamanière ebele aramene bapense na biso na conscience oyo moko na moko esengeli ayeba kozwa parce que mokili oyo toza kovanda lelo lobi okokolongwa pe na course me olongwa ndenge nini tuko mpe Yesu akokozonga yo kokutana na Yesu ndenge nini babi na biso tose preparaka na rencontre ya nkolo na biso Yesu. Tango ese belemi oyo ngai na yo esengeli tobongama mpona rencontre nkolo na biso Yesu. Tozoleka lokola baperoke te tozoleka awa te mpo tosepelisa kaka bino na koloba mpo bomona bilongi na biso mpo boyoka mingongo na biso me mongongo ya Nzambe nde moto eza koyokama. Okoki komona ngai boye te me oyambi nga na nzela na mongongo oyo eza kobima na nzela na radio. Donc oyambi Yesu na kati ya ndako na yo epai yo nga na kokokoma te me Yesu akomisi ngai na nzela na maloba oyo nkolo atindi nga na kabola na yo partout oyo ozwami oyoki liloba oyo eza kopambola ngai na yo. Tango tolakisaka bato musapi mususu ezongelaka yo moko. Voilà pourquoi
esengeli na biso ntango toza koyoka maloba na Nzambe tosalaka effort ya koyeba kopratike yango po mokolo ya suka bakotuna biso vomi oyoka na yo te ke oyokaki me okokaki kosalela yango te. Tika Nzambe apambola bino. Voilà pourquoi lelo tokoti na oyo ezali 11e volume na biso ya Que serait ma vie sans Jésus-Christ. Oyo eza thème na biso to développer nango ba lundi presque nyonso. Et lundi ya lelo tolingi ko conclure na thème oyo Nzambe apesaki biso pe akobaki kopesa biso. Tolobelaki mbala eleki ndeko o mobali oyo akufaki azaki fils unique ya mama na ye. Nzambe ayebaki komimonisama na nzela na Yesu ye moko akendeki kotouche cercueil alamukaki. Tolobelaki na Tabita oyo azalaki mowei e Tabita tango akufi bolamu na ye gangaki vis-à-vis ya bato azalaki kosalela yango e bavevi wana batindaki maloba epai na Pierre epai azalaki na Jope aya po aya kobondela po na Tabita e kobondela na Pierre abondelaki po na Tabita. Tabita Dorcas alamukaki pe azongaki en vie, azongiselaki bango Tabita en vie. Alors tolobaki kuna ke misala na yo kitoko ekoki kolobela yo ekoki koganga bato baza kozwa yango. Nzambe atushaki mitema na bango bamonaki valeur ya Tabita bakokaki koperdre Tabita te e bango basengaki Tabita azala en vie po bamonaka ye azali kosala bango bolamu. Kozala disciple ya Yesu eza malamu, kosalela pe bolamu eza malamu parce que oza disciple ya Yesu musa banaza disciple motema makasi maboko makasi asalaka jamais bolamu na ba oyo yesengeli asala bato apasi baza ko vivre na pasi aza wana aza na mwa muka kopesa me azokoka kopesa te tokendeki d'une manière ou d'une autre bakomi elobi moto esengeli asala malamu asali yango te a commettre un péché parce que okoki kotendre loboko na mutu oyo azaki na besoin oza nango mokangi yango me mutu wana kozwa pe likambu osali yango te ozwi osali lisumu tuko mutu wana kozwa ne pe likambu te me azaki na bosenga azwa ta eloko epai na yo alia me yo osali yango te moze or kozali na capacité ya kosala yango donc o commettre péché parce que oyebaki kosunga te ndeko oyo ayebaki kotendre yo loboko me Tabita azaki kosala yango etomonaki oyo nini Nzambe alobelaki biso na biso ekei soki tolobi tokozonga su mosika yo ndeko olandaki biso te kota na rediffusion okoyeba kozwa bamessage nyonso oyo toza koteya na émission na biso la parole de vie pe thème oyo epamboli biso mingi lelo tokosukisa yango. Que serait ma vie sans Jésus-Christ? Tozwi ba Biblia na biso tokotanga na Jean chapitre 15. Jean chapitre 15 verset 5. Zwa Biblia na yo epai ozwami toza kotanga Jean chapitre 15 verset 5. Soki bozwi na otanga na kombo na Yesu. Kolo azoloba, je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Verset nanga ya makasi onazui, pardon, partie nanga ya makasi onazui, et pas une kola lobi, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Aza le vrai cep, et biso toza ba sarma. Et sarma ekoki kobota jamais mbuma, soki eza attaché na cep te. Alors, kolo a conclure alobi sans ye, tokokoka osala eloko moko te. Le vrai cep, c'est Jésus. Yesu aza nzete, biso toza bitape. Et étape ekoki kosala eloko te, to étape ekoki kobota mbuma te, étape ekoki kozala envie te, soki demere na kati ya cep oyo te, oyo eza nzete, oyo eza Yesu. Alors soki bakati yo na étape, bakati yo na kati ya nzoto ya nzete oyo, okokende kokauka, parce que oyo abandaki kopesa yo vie, aza lisusu te po apesa yo vie. Donc nzete oyo, étape oyo bakati na nzete, na miniti wana ekoki kozala na mwa mai, parce que ezo vivre na mwa mai wana ya nzete wana ezaki kopesa ye, mais na songe nango komona ke bandi deja kokauka. Nzete bandaka kokauka, et place bakati yango, pe na makasa na yango.
donc ntango bakati etape okomonaka etape wana epai bakateli yango ebandi kokauka okomona na suka na yango place bafeye ezalaki bafeye ebandi kolemba ekoseshe ti ekauki bien. Alors nzete etikalaka nao na mwa mai wana ezosala lokola eza na kati ya nzete ok eza su na kati ya nzete te etape wana. Alors suka nango etape wana ekokauka ekoma koni ekoma likala o bakoki kolamba nango tout comme bakoki kosala nango eloko nyonso esengeli basala nango parce que eza susu attaché na tronc nango te eza susu attaché na sepe te. Alors ndenge toza kolobela que serait ma vie sans Jésus-Christ. Kolo alobi sans moi vous ne pouvez rien faire. Donc sans Yesu tosalaka eloko te. Sans Yesu vi na biso eza na sens te. Tokoki kozala oyo tozali mais so Yesu kati na biso aza lisusu te toyebaka vi na biso eza nango lisusu na sens te. Que serait ma vie sans Jésus-Christ? Yesu alobi je suis le sceptre et vous êtes le sarment. Biso toza ba sarment toza bitape na kati ya nzete oyo. Alobi sarment ekobotaka mbuma te eosalaka eloko te soki eza attaché na sepe te. Sikoyo yo olingi omikata na yo olongwa na yo epai na Yesu mpo kende no kote oyo yo sepeli oyo okende. Alors okoki kokende lelo omoni baavantage eza kuna me yebake baavantage wana yo ozomona lelo lobi okoregrete. Baavantage oyo ozolanda lelo lobi okotia maboko na matama. Paul azoloba que servira à un homme de gagner le monde soki abungisi ame na ye. O gagner no nyonso na mokili ozwa no siksa mokili ozwa no basi ozwa mibali mituka eza na mutu muso akochange mibali soki ndenge alingi aochange basi ndenge alingi change na yo mais yeba yango chaque chose a son temps et chaque chose a sa fin. Okobanda na yo lelo mais suka na likambo nango wana pe ezali. Alors tango kosuka ekosukela yo ndenge nini? Olandi baavantage lelo mais baavantage olandi est-ce que tina suka baavantage wana ozala kaka to na suka ekokomela des avantages kaka Paul wana lobi on azaki ko considérer lokola bénéfice mpo na ngai na moni yango eza nango na tina te mpo na ngai nakomo considérer yango lokola perte. Donc vie on na banda omona batu babetelaka ngai maboko vie on na banda omona kezaka ya bilamba ta nazwi mwa diero na ngai mwa combien fo nakangisa fo kana somba bilamba griffe batu bamona ke na lataki yoshi batu bamona ke na lati soki boye oui bamono lataka bilamba wana mais Paul a conclure abi nyonso na bande ko considérer lokola bénéfice na komona ngo komi nango perte mpo na koke ebomba na nga mutu na koke sa na nga batu mabe mpo na nga na bando mona ngo eza bénéfice mais ok eza nango na litomba moko te oyo eza na litomba eza bokonza likolo oyo eza na litomba eza nde Yesu Masiya. Voilà pourquoi ndeko na poko alona so peso conseil oyo teme na biso eza question mobimba que serait ma vie sans Jésus-Christ. Oza kolanda nga ndeko na supplier yo na osilisa teme oyo lelo naza ko supplier yo que vie na yo ekozalaka na sens soki eza na Yesu. Vie na yo ekozalaka na valeur soki oza na Yesu. Eza na mutu musu aza na mbongo ebele maani na valeur te. Parce que mbongo ekopesa nango yo valeur te. Lelo batu bakoloba baopesa valeur po bayebi ke bakoya kozwa epa na yo. Me yebake mukolo moko mbongo yango ekosila oza su na valeur te. Po bato bayebaki yo ke ozaki na mbongo bazoyepa no kozwaka mbongo mukole osila omona bango lisu na nzela na yo te. Totangaki ya fils prodigue asengi papa ne mbongo akei me tango akendaki agaspiller mbongo wana sali nango deboche asali nango nyonso asengelaki asala amonanaki mopao okota akendaki me tango mbongo esilaki bato nyonso atambolaki na bango nzela moko basi nyonso bandaki kolanda mbongo wana bazalaki lisusu te ase retrouvaki seul
Et tango a se retrouva ki kakomi ye moko, azui décision alobi se mie na zonga, et pas ya papa na supplier ye. Ole na zonga kutu mwana, na zonga ka musali na ye. Losona komi ka musali na ye. L'essentiel na lia kata, na mela kata, lokola basali ya papa nanga ba vivaka. Mais papa ya boboto ayambaki ye en tant que mwana bi mwana nga bunga ki akufaki a retrouver vie. Donc pona koloba ke Nzambe oyo alingi yo malgré. Mais yeba ke patience Nzambe pe silaka. Alors ndeko yo moni ba avantage ya mokili tika na kende mokili betelanga maboko. Mais lobi mokili wane ko décevoir yo. Ndeko ayembi nzoto na ngai. Nzambe ke pe son âme na frère na biso bien Blaise Sakila. Ayembi nzoto na kosombelo loko nyonso. Mais na suka nzoto oza na réponse a opeso te. Nzoto akoza na merci a kopesa yo te. Voilà pourquoi ndeko kolinga te nzoto nde tambusaka yo. Po nzoto yo ekotambuso na place a malamu te. Nzoto ekotinda yo neloko moka malamu te. Komona même mosali na Nzambe aza orgueilleuse. Omona même mosali na Nzambe comportement menaka yango te. Bana na Nzambe différence ezate na moto ayebi Nzambe te na moto ayebi Nzambe. Mwana na Nzambe azotia ba bilamba na kati ya ba Facebook alati griffe azolakisa. Bana batu pa ya mokili yo tobengaka bato ya mokili ye pa lati na ya tie. Ezoyeba na te nani aza nani. Nani aza nani. Eza lokola ndeko moko alobaka na yebite soki eza nani. Alobi tangu papa Wemba akufi alobi batu nyonso biso nyonso tozana eloko ya papa Wemba te. Mutu nyonso azana eloko ya papa Wemba te. Po soki yo mutu ozana eloko ya papa Wemba mutu mususu wana azana eloko ya papa Wemba te. Donc pona koloba ke ba musicien bayaka na bango na mokili mutu mususu azana eloko ya wera mais mutu mususu azana eloko ya wera te. Parce que ata wera azo yemba na ye mais azana insensible. Donc pona ye ezobima ezokota nango te. Donc aza lokola eloko moko ezoleka te. Eza na batu baza ndengwana. Donc ala ko fanda nanga liboso ya télévision oteno musique soki otie soki nini mais omona ke kotinga na eloko te. Donc pona koloba ke nazalaka intéressé na ngote. Donc eloko soko za intéressé na ngote ekokota yo pete. Parce que biso nyonso tobina ka touta na église moko ko bina ezaki nango autorisé bina no nzembu nyonso. Na bandai ko bina banzembu wana mais tangu Yesu azwe sika kati nanga. OK feti batu baotala babi o. Mais moi non baza on ofungola piste. Mais ndenge ni mwana azobina te. Donc batu ba comment comprendre que a combiner na identité mususu. Donc eloko liboso salaka changement ya vie chrétienne na ngeza yango wana. Na uta na église moko la tout était autorisé. Mais tangu na komi na ngai na dans le Seigneur Yesu afandi kati na ngai. Na komo mona ke ko bina ka batu ba mona ko so bina soki ndenge nini e ala ngona litomba te. Alors batu ba kome kotala omona ba chenze Nzambe na bini mais ba chenze mbona msu na bini na ngate. Pona nini ekokota nga lisusu te na sina bomisa kombo kuna na bande ko bina me na boya na ngango. Donc pona koloba ke na nga ne loko mutu wana na kati na ngate. Donc ko bina pesa kana oka omoni nzembo no sepelo omoni nzembo na me ozalo na fana ya mutu moko te o nga fani na ngaka oyo te. Donc ezarango eloko muka ndengwana te batu musu babina na bango abini kaka meze eloko evandaki ya yete. Mais mutu mususu ayebi ke oyo pena elate lisuki ya vie niarkos ngaka funa mandolata akenda na yeme mutu alata aka lokola yepo atikala na eloko na ye. Donc pona koloba ke na bana na Nzambe belele lo batikala na biloko bazape bamusu na babiloko ya batoyo to mona kana biso balobi monde eza ko évoluer pe monde eza na eloko ko enseigner biso te parce que monde ezo tambola selon l'emprise du diable. Oh mona na Nzamba ko ekozala mowumbu ya mokilité akoki kozala mowumbu ya ba mode te ya biloko to mona raté. Donc so ba bino za na eloko mutu boy boya ngolo ba na eloko nete. Si réellement Jésus-Christ vit à moi na ko boya eloko mutu alobi na ngake oza na eloko ya mutu boy. Donc voilà pourquoi ndeko zo ndanga na poko lelo toto kende kosi sa thème na biso oyo ke serait ma vie sans Jésus-Christ. Thème na biso eko pambola biso pe epamboli biso na ba volume ebele lelo to sa la conclusion ya thème.
vie na yo sans Yesu eza vie eza na valeur te eza vie ya okufa po ozalai na vie tango oza na Yesu alobi celui qui a le fils de Dieu a la vie. Celui qui n'a pas le fils de Dieu n'a pas la vie. Donc on a vie pour Yesu azate. On a vie pour Yesu sotika ye, obwaka ye, on continue qu'on a vie. Pour Yesu wana on dit mais là ye soit disons qu'on a nakati elangana ye, osale la kaye, mais nzoka Yesu azane na kati na yote. Yom toloba ko yebi Yesu mais Yesu yebi ne yote. Alobi pe na mukola suka ebele ba obenge Seigneur Seigneur autuna bango yone mto oyebisanga kozaki mosali nanga menga na yebiote na benga nanga milimo mabe na kombo na yo na bondela ka pona babeli na kombo na yo mako yebisanga bango bokende na yebi nanga bino te maosoba oba osana loboka mobali boya pona nini bayebi arbre na fuwi na yango yo mutamokila ke kotia photo na Facebook atie soki na réseau sociaux soki nini asali yo po lingo landa ye ngape fona sala boye un pasteur azotelema bina lati yoji talanga na lati mobimba pope yo anakuna lati yango donc ezo lakisake obongwana na yo te ozo lakisake ozabalobi lata po na gloire nzambe me kokumisa te ke grifo nga na lati donc tango ozo lakisa grifo nga na lati pa na ba o bazo landa yo directement bazoloba bazotala yo mutu na mutu amonaka mutu pa azotala bi oyo a mutu akolanda te oyo aza na eloko akokommunike nga te parce que yo pasteur ozolakisa elamba bongo siko mwana na yo okopesa conseil nini keleka na Facebook eloko tia elamba pasteur azolakisa tatouage mwana oyo aza na tatouage ozoyeba ngo te eza tout un esprit mobimba donc mpona koloba ke teme na biso oyo eza teme moko motuya oyo bamususu ekosila lelo me na vi na nga na yo esila te eleka te na vi na nga na yo esengela biso komituna vi na nga ekozala ndenge nini soki Yesu aza lisusu te réponse na biso ezali Yesu alobi sans ye tokosala eloko te donc so Yesu aza na kati ya vi na yo te yeba ke okosalaka na yo eloko te okozalaka no moto ya malonga te okoforce makambo na ndenge na yo ndenge eza na ebele bato lelo bakoma koforce mosali na Nzambe bakoma koluka onction na makasi onction baluka yango na makasi te soki Yesu aza na kati na yo onction eza nango permanent parce que balobi l'onction est l'évidence de l'appel Nzambe soko abengi mutu apesake onction a exercer ministère oyo apesi ye ministère na ministère Nzambe apesaka onction na mutu oyo ayebi kobenga muto ya benga mite azana onction tazana mafuta wana te omona muto azotepa azo forcer a forcer ma mseza ba livre atangaka mais za onction te oyo Nzamba pesaka ye l'onction est l'évidence de l'appel donc mutu soki a recevoir ministère o Nzamba pesiye akwa sime yango peu importe oye ko ya parce que Nzamba ko protéger ye ako permettre te loka mabe comme la ye parce que aza oyo ye aponi so moni mosana Nzambe loka mabe comme le Nzambe ye moko a permettre alors so Nzamba a permettre c'est-à-dire comme épreuve ya Nzambe loko ezaki na bakaya ba Job Pope comme la Job abi on azo bange comme la nga yango komelinga donc eloko yo mutako ko pesa penzela na vie na ye ko kipe ko komela ye moko donc Nzamba lobi tambola boyo lingo tambola no mabe mosai na Nzambe okoma obima na basi abatu okoma ko zoba mbongo na ndenga muyibi okoma ko sala makambu oya mabe to yebi kaka mutako mi ko sala ngo fongoli li diable porte alors Nzamba osani na permettre eloko mabe et komela parce que babi Dieu n'est pas l'auteur du mal mais Nzamba permetaka tout ça la volonté permissive en Nzambe puis volonté parfaite en Nzambe donc ça va ko permettre loko moko yé parce que yo moko po linga ki ofongola nzela tout comme po fongoli no nzela te mais Nzamba lingi po ayebi ke na sima likambo wana gloire na ye et kozala manifester alors na pokwa lelo so landanga indeko vina yo ekozala ndenge ni soki Yesu aza lisusu te soki Yesu akoti na kati ya vina yo eko changer ndeko na sire yo changement ekokota na vie na yo batu bakoyeba yo na lolenge mususu kendenge banda koyebela auparavant soki batu bamona kelo kwa sikate ekoyamba Yesu c'est-à-dire yo changea te c'est-à-dire yo komana no nouvelle créature te parce que babi muto ya komi nouvelle créature babi makambo nyonso ya kala eleki o nyonso yaka na bomo ine komaka ya sika donc muto na zai ko yiba bomona ke botiki pena mbongo akangi mutema azwi te botiki pena biloko pena azwi pete
botindi ye pe kende kotika mbongo quelque part elo mutu mususu kwa muyibi ese kota ye kende opesa mbongo quelque part akati na ye akokomisa ndambu mais eza mbongo batindi ye. Donc mpona koloba mutu ya komi dans les nouvelles créatures eloko eza ya ye te akotika yango eza ya ye te. Donc so bapesi eloko ndenge bapeselaki ekokoma aotelema liboso ya cher te asala bapele moko po eza na posa aza na posa sombela mama liputa to aza na posa somba soki eloko nini ya ye asomba bijou alata il faut sala rango appel de fonds. Donc mpona koloba ke esengeli na moto ya komi nouvelle créature makambo akala nyonso eleka makambo sika ekozwama na kati na bomo ya mutu wana. Différence eza mutu ayambi Yesu bakotala ye babi pena yamba Yesu. Ndenge na pesi exemple nazalaki mwana moko nakolaki na ngai na makambo mabe penza te mais nateyaka ngo nalobi passé ya mutu nyonso sans Jésus eza nango ka passa mabe parce que oyamba Yesu te atosalaka bolamu oza Corneille osalaka no bolamu mais Corneille azaki na posa ba enseigner ye Yesu ayeba Yesu wana na fond ayeba Yesu wana na kati na ye po asala su misala wana malamu. Donc passé ya mutu nyonso sans Jésus ezaka passé ya mabe na koloba na kola bien mais lokola Yesu wana na tatolaka ete na munoko nanga Seigneur et sauveur ya vie nanga passé nanga ezalaki toujours mabe parce que nazaki toujours na nature ya Adam na Eve ndenge ozolandanga na poko lelo osalaka no malamu na boyi te mais yeba ke oza na passé ya mabe ya lisumu po Yesu na kota na kati ya vie na yo te oza nanu na image ya Adam na Eve ya lisumu wana oyo Adam na Eve basalaka na jardin d'Eden. Alors yo ndeko oyo yambi Yesu eloko aliboso ekoma kati na yo eza changement tango baza kotala yo babi te eloko ezaka pa na ye me eza lisusu te na pesi témoignage na nga na bi nazalaki kobina tokokende mona tokaki na nini na biso bilenga mundu akiki pe na groupe na biso soki tokeye place tozalaki kokende omona pena na obina na nga nazalaki kobina efungula pe piste na bimi na nga pe na ofungula piste soni eza te na obina mais échangeaki baninga baomona on a changé les côtés tokende bango baobina nga navandaka na obina te. Pourquoi obina na ote na sepe na ngate na obina na ngango nga musique nga sina bomisa ekombo na obina ngo lisute. Donc ndenge na bomisa ka kombo wana mukolo wana ti lelo na bomisa kombo. Donc kuno omona tate leki so ndenge nini na yoka ngwe puis nzambe merci akanga matoi nanga na koma na nge sensible atezo beta nango wana na zawana na oyoka ngo me on dirait ezo leka ngai kaka ekota kati na ngate. Donc siko yo oza dans le Seigneur au soi-disant au changer mais on vend de lobby na mela bière batu bana bangote na mela ta na obombama o mela na obombama bongo nzambe yo sala kina alliance azo monote azo mona yo un peu de vin o boye donc le ba comment comment ba raison oza mosena nzambe mais o komi na babiloko yo o abandona kakala ozongela babiloko wana pozala ki obongwa na bienté batebele ba continue évangile soi-disant pour musala nzambe zo futa ba pesa ba dim na bofrande na kokoma ona na kokoma batebele ba bongola mitema po azaki kolanda mwasi azaki kolanda mubala azaki eloko moko po azwa obongoli motema te obongoli makolo parce que makolo mutema na kokende kolanda mwasi munoko mutu ebongwani parce que munoko wana to sengila mbongo zo teila mais yo mutu motema ebongwana te nzamba mona kakati libanda na biso nanu te oyo esuya kalomo eza oyo utaka na kati oyo so kotisi na kati tango kobimisa ngo kobimaka mabe olingo lobo kobimisaka ya mabe. Donc soki okomi kati na Yesu changement ekokota kati na yo e batu bakomona réellement baza na entourage na yo bakomona pena kende ko na biso a changer abongoli motema ya solo mais yo bongola motema bizaleli wana kaloza nango jalousie sorcellerie moyibi kotola kotonga nyonso ozano nango donc obongwana te obongwana kana yo te. Alors tozoloba ke serait ma vie sans Jésus-Christ soki Yesu aza na vie na yo transformation ko salama soki Yesu aza na kati ya vie na yo oko abandonner mabe okokoba ko sala malamu soki Yesu aza na kati ya vie na yo ko sala na protection soki Yesu aza na kati ya vie na yo otambola na nzela ya sembo
oko tambola na ba viongolo te mokozala na nzela ya sembo. Soki Yesu aza na kati ya vi na yo te ekolakisa ke Yesu aza na kati ya vi na yo te. Parce que muto ya yebi ne Yesu te, ye asumuka na ye te, mais lisumu eza bilei na ye po eza style de vie na ye alalaka lamukaka na yango. Alors eza siko pasi po Yesu abatela yo. Eza siko pasi parce que eloko moka mabe ko ye loka na pete boye ezwi yo. Donc Nzambe aneka Nzamba mawa. Mekolinga ate mukono so vivaka ka mawa ya Nzambe. Tango zo bika ka mawa ya Nzambe singeli pe mukolo moko oyamba Yesu. Ndengo opportunité zako ko pesa meka yo. Yo yebaki na yo Yesu, mais suite ya makamba mokili ozonga sima, ozwa Yesu, ochana sima, pozo luka biloko ezobeta na misu, olingo koma lokola batu nyonso, olingo lata lokola batu nyonso, olia lokola batu nyonso, mutuka lokola batu nyonso, peu importe nengo kozwela mutuka, peu importe nengo kozwela lamba, peu importe nengo kozwela libala, peu importe nengo kozwela musala, peu importe nengo kozwela eloko nyonso. Yo mwana na Nzambe ba proposer yo po ozwa musala fo bimana patron, ondimi obimana patron, po ozwa musala fo bimana na mère, obimi na mère, po ozwa musala fo kota na loge, okoti na loge, parce que so luka biloko ezobeta na mukili oyo, biloko eza nango éphémère, yango yo za kolanda. Po zwa libala, esengeli boye, po okenda ndako ya libala obota, zwana nuzemi na libanda, oye komi lelo bato bakoma na bakalikili na bango, balingi babema Nzambe na kalikili na bango. Tala oyo toza ko vivre lelo. Que serait ma vie sans Jésus-Christ? Terme na biso eza kitoko. Yesu alobi naza sepe, alobi bino boza ba sarma, et sarma ekobota te, ekozala na vie te soki eza attaché na sepe te. Et sans ye to sala eloko te ndeko, sans ye kokende musika te. Sans ye vino eza dans le désordre. Sans ye vina yo eza na kokufa. Sans Yesu makambo nyonso salaka lelo ozoseka melobi okolela po lelo ozosepela na ozosala po Yesu aza na ye te. Ntango mpe na banda kosambela ezalaki lokola na kasho po soki nasaka likambo nde kokosala te, soki nasalaka be kosala te, yo nakoma nanga libre, yo moni yango okoma libre, okoma ndele na problème po liberté wana yo ozwa ekoma nango libertinage mpo na yo osala nango nyonso esengeli osala, me mokolo ezali okolela po lela te bongisaka lelo. Sans Jésus, nos vies n'aura pas de sens. Sans Jésus, ma vie n'a jamais na sens. Il est notre solide fondement. Yesu aza fondement na biso. Fondement na biso o eza solide. Yesu aza libanga. Oye simbi ba vie na biso. Yesu aza libanga. Oye tongi ba vie na biso. Soki Yesu atongi to tongi ba vie na biso. Likolo na libanga oyo Yesu aza le rocher. Libango e boujaka te ninga na kate. Ndeko Nzambe wana vie na yo ata bayeba ningi sango. E oyeba kokwea te. Oyebi tango tozana ba bilenga mno tondo okende ba retraite. Na fleuve kuno mona pesa mabanga na pende bimaka omona libanga moko donc ozana likolo libanga na ozomona ke moye kutu ba pikola libanga wana ezate po eza libanga ya munene donc ko lona vina yo likolo libanga nana koya ko pikola yo ko libanga ngo ye wana Yesu oya simbi yo de kwa yembi libanga libanga nanga ya talo libanga libanga nanga ya talo. Donc libanga no ya valeur, libanga na ya motuya ezande Yesu. Libanga ekwesa Goliath, libanga wana nde Yesu. Epa Yesu ngelo tonga, alobi na tongi yanga ibomoi, likolo na libanga ya talo Yesu. Tonga bomoi na yo likolo ya libanga o ezali Yesu. Que serait ma vie sans Jésus-Christ? So na tongi vina ngate likola libanga oyo, na osuka wapi? So na tongi vina ngate likola libango na kosuka wapi? So ko zwi Biblia na biso na Luc chapitre 9 verset 62. Makomi solo bana biso nini na so kende. Makomi lobi Jésus lui répondit, quiconque met la main à la charrie et qui regarde en arrière n'est pas digne de moi. Yesu alobi oya tie maboko na shari atali na sima aza dune te ya obengama mosali na ye. Balobi celui-ci n'est pas
propre pour mon royaume. Moto aza propre te pour na royaume ya Nzambe. Moto aza sembo te po kota na bokondina na likolo. Aza dignité ya kozala mwana na Nzambe. Ondimaka oyamba Yesu azala Seigneur et Sauveur a vina yo. Otikela ye nzela tambusa yo. Molalo lamuka yo moka oloba na tiki na Yesu pona omona ya Nzambe umelaka. Na tiki na Yesu pona kende. Banda na yada le Seigneur mibali bamona ngate. Banda na yada le Seigneur boyo ena songa na mokili. Kuna basana bangwe bele oyebi oyo ozwa. Po Yesu akopeso ya bien. Patience et foutaka. Balobi les paniers circulent. Ata moto avanda kana liboso azui. Yo vandi na suka yeba ketana yo pe ekoya okozwa. Etambola kalipamboli. Nzamba pambola kamuto ya lingi. Apambola kana mukola ngamba mseni kake kweye pana yo telemi. Ozongi na mokili. Tango kozonga. Oyebelo konini yo kozwa. Batu nyoso bakendanga na banda kwa nganga. Bana nyoso bazwaka bazalaka bana te. Yozo zela zemi nzamba pambola peso mwana. Bayeli yo babi. Pardon. Balobi nganga ana pesa kabana. Mwana yo mema kokanti ya sa mwana te parce kozaki pressé ya olozela nzamba pambola peso mwana. Alobi il n'y aura dans ton pays ni femme stérile ni femme qui avorte. Mais yo weleli obite na kende. Bako pesa nga mwana kote kuna ba pesa o mwana. Omoni mikumba mwana wana yanango. Qu'est-ce serait ma vie sans Jésus-Christ? Ba pesa yo mwana. Mais mwana wana yelo ba problème na ndaku pona nino kenda ko luka ye kuna. Okenda ko luka ye kuna. Oyibi lelo même na basali na Nzambe, même na bana na Nzambe, ba bosali na bango ke Yesu apesaka. O témoigner Nzambe nini mutu musabi akende basali soki vitro babenga kango. Okei basali yo vitro, wapesi yo bana. Tangu basala ki yo vitro wana. Tangu bazui mai mibale batie po mwana abotama. Oyo wane tikali bakena ngo wapi? Oyo wane tikali bakoteki lango nani? Oyo wane tikali est-ce que tangu mosala ngo conscience na mine sala kateke yo pesaki. Tangu pesi batie mwasi na yo. Oyo tikali bakena ngo wapi? Mais ça yo ba memi semence na yo bana yo pesi bateka bana yo pesi basala na bango soki nini science okili teza développer et science tozo le beza développer mais diable pas profiter na yango po sala makambo oya lingi asala tika Nzambe akende nenga linga peso tala Nzamba kopesa yo sepela no zwino bana oui ozwi bana mozwi bango na ndenge ni kumisa Nzambe azo sala na ndenge na ye oui Nzambe mtapesa bango mayele na zela te na sala bongo osali yango Nzambe pas otala yo est-ce que sengela ngo bolimbisi est-ce que sengela ngo bolimbisi ozo mona mwana ozo sepela ndeko moko abeza ka passe za opération mobimba abeza pasi pose ko lo bango to ko partager bi mama tanka basala ngango na lali. Non, sanction de ba yibinga mwana to yeba ki pete Nzambe mtano révéler ke ba yiba rande kwango bana. Mais si maye ko ba basala kange loko yo. So basali ngango na sena ngo na mona mtaye ko yiba nga mwana. Donc so mona teke o sale loko moko boye mais diable azo ya. Ayebi ke za monde na ye. Yo zo swango na ndenge wana. Aso ko yibelo pe ka bana ndenge wana. Quelle serait ma vie sans Jésus-Christ? Oko sala biloko esengela ki osala te. Oko kende ti koto linga ki okende te. Oko kota bisiko sengela ki okota te. Po Yesu aso contrôler o lisusu te. Yo ne mtokoma ko tambusa Yesu. Yo ne mtokoma ko contrôler Yesu. Bande kwa haleluya. Nzamba pinga mukanda. Ozwiango na ndenge nini? Mubali ya batu po apesi yo mukanda so mona ngo. Bande kwa haleluya. Nzamba pesinga bana. Okende ki kuna. Amde kwa haleluya. Nzamba pesinga boye. Tala Nzambo yo. Tala Nzambo yo. Tala Nzambe neto koba komemise mikumba na ya eza lokola mutu azwine zemi kote musoko ikosa papa batu ezaka ya ye papa memi mikumba ko bokola bana nzoka eza na oya yete ndeko koba komemisa Nzambe mikumba oyo Nzamba sali te Nzambe kaka mutu asali tala Nzamba za Nzamba mawa to songa ke pai na ye ndeko que serait ma vie sans Jésus-Christ? Ozo kansaka ke na sala na Yesu mais soko mano abandonner Yesu asatika ona makambo sala kawana. Yo mona kana sana vrai nzela. Même na basai na Nzambe bazo sala ngo. Bozo yiba bambongo abatu, bozo sala bas croquerie. Yo zo mona ngo ke oza na vrai chemin. Oza mosai na Nzambe ozo tele mozo te ya menzoka non. Non,
non, comment communiquer ni, on donne que ce qu'on a. On donne que ce qu'on a. So muta comme une nouvelle créature, makambo akale fo leka. Makambo to boya ka mamsu na mukili, yango to ko memanga makambo nzambe. Makambo to bana ko condamner kala, yango lelo to koma ko linga ko sala ngo. Quelle serait ma vie sans Jésus-Christ? Na bala na kana mwasi moko na kabona na mwasi wana Bible pe lobi na ngana na répéter moi sa jeunesse na ngate. Mais on répéter moi sa jeunesse na yo bali mususu. Lelo komo te ya makambo so komo condamner. Okomi ko lakisa batu ke lisumu eza nango possible, mais non. Et so lakisa ke Yesu siko na vi no sala nini. Yesu alobi no changer évangile. Alobi no changer évangile. Tala le nom to komi ko mema. Ma vie na biso. Quelle serait ma vie sans Jésus-Christ? Balobi, celui qui met la main à la charrie et qui regarde en arrière n'est pas digne d'être appelé serviteur de Dieu. N'est pas digne d'être appelé un enfant de Dieu. N'est pas digne d'être appelé ce qui nani, oh yo mi pesa, ce qui l'archibishop, ce qui nani yo mi pesa. Oza dignité yako bengama mwana na nzambe. Parce qu'on dimaka kozala na kati na elanga oyo. On dimaki yamba Yesu, osalela Yesu. Mais ochama boko, ozonga na osima. Olobi na tika nanga, na retrograda nanga, na landa Yesu ngona mona nange lokoteo, na kenda makamba Yesu ewumela kao, na mona nanga te, donc na kenda ngate, a Jesu pusana, na ke oluka mwana nanga kuna na Victro, na ke oluka mwana nanga kuna na soki wapi balukaka bana na ke soki kosala soki nini po naswa mbongo nanga na ke kosala po nazozela libala ezo yate yo komi kokende koluka libala na yo moko mpandino azali ateke on samedi azali. Quelle serait ma vie sans Jésus-Christ? Toke bana berero tozo sala lelo et ko privé biso royaume des cieux et ko privé biso présence en Nzambe et ko privé biso Yesu ndeko. Na tato la kanasana Yesu nzoka Yesu satika ngai. Etamboli na nga zo sepela na ngote. Elobeli na nga zo sepela na ngote. Evandeli na nga zo sepela na ngote. Elaleli na nga zo sepela na ngote. Tomitala ndeko. Na osili sa temo yo lelo. Tomitala ndeko. Mitala misosola epa yo zali. Mizongi sana kati na yo. Banda kotala eske nga na pasteur nazo orgueillete. Nga naza mosala nzambe nazo orgueillezite. Nga yi naza mwana na nzambe naza muyibite. Nga naza mwana na nzambe neskrokaka te. Nga naza mwana na nzambe mitala pena yo moko sikoyo ko. Banda ko mimona ke oza liboso laboratoire nzambe. Balobi juge toi-même pour ne pas être jugé. Banda ko se juger yo moko. Banda ko sala babenga ngoni introspection yo moko. Po omi yeba, omi sonde. Est-ce que na zana nzela? Est-ce que na bimate? Est-ce que Yesu azananga? Tala nzamba za nzambe. Mosana nzamba ko bana sala kana nzambe. Malgré akoma kobolo, malgré koma soki nani abimaka na bana batu. Nazaka na nzambe te. Oso bimana yo so beba nzamba tali posa ya église. Besoin ya église eza. Ba muta bondela ki nzambe. Salanga bikamwa pambolanga nzamba bina koleka ka pona pambola nzambe mamso asali na pona mwana moko asaki na kate église mais yote yo moko za na likamnona na nzambe mna masumu na ngana kokobola na ngana ina simbi mutu abiki eza yote. Alors frère sœur toza na mokili oyo mais toza ya mokili oyo te toyeba ke mokolo moko tokozonga. Toyeba ke mokolo moko toko kende pa ina tata. Toyeba ke mokolo wana ekozala nelelo. Toyeba ke mokolo wana batu bakolia minu. Toyeba ke mokolo wana mabele kosanza batu emela, maye kosanza batu emela, moto ekobimisa batu emela. Mutu nyonso ya kufa quelque part akobima mukolango kelelo ekobeta. Tango okobima na lolenge nini? Soko zana bomo yekuti yo, ekokuto na lolenge nini? Osenga nzambe bolimbisi na makambo sala, osenga kanzambe bolimbisi na makambo sala ka. Et comme nango normal, lisumu comme nango normal. Muta koma ko sumu kane comme nango normal. Lokola mukina ngo motambola mwe bagneso ba vitro. Biso no sipe basai na nzambe na bana na nzambe. Biso no suka akuna. Natika nzamba memanga ndenga so memanga. Kolingo briske makamto sala ngona ndenge na yo kumisa nzambe.
me nzambe amoni ke eza nango likaku oyo esengelaki olongola. Senga nzambe mawa, lelela nzambe mawa na pokwa lelo tokosilisa teme oyo. Lelela nzambe mawa oyo atie maboko na shara azongi nsima aza dina kozala mwana na nzambe te. Ozalaka na mwasi olingaka mwasi wana kaka diku okabwana na mwasi okoma na mwasi mosusu lelo koma oteya makambo mosusu te. Lelo koma oluka opakula lisumu mafuta te. Oyebi bavaleur oyo bato bayebelaki yo nango. So lelo bavaleur wana bato basomona nango lisu epa na yo te. Keba ozala occasion de chute mpo na ebele na bato. Bato baobeta bakilibit mpo bayebaki kezali na mutu moko biso tobandaki kotala. Yango papa Samba alobaka Paul alobi na ye, soyez mes imitateurs comme moi-même je le suis de Christ. Parce qu'on présenter Christ. So on a dit Paul alobi. Papa alobi na biso Paul azaki criminel. Mais ceux qui balobi ke landa Paul aropeso nini. Donc azotalisa bino mutu a changé vie na ngai. Aza aussi na capacité ya ko changer ba vie na bino. Donc ngana bino to s'attacher na muto yo. Azala modèle na biso par excellence. Azala ngana azala ka modèle na bino te. Mais modèle na bino na ngai ezala oyo wana a changer vie na nga. Est-ce que to ko le bangwe pa na batu ndengwana? Que soki lelo vie na nga changer. Et ça na muto a changer vie na nga. Est-ce que ko landa muto te po vie no pesa la changer? Tozo kokango te parce que ba vie na biso eza changer te. Tozo kokango te parce que biso moko toza na oya opesa te. Alors tango zo luko pesa bato. Lingo bongama opesa bato. Oye sengelo opesa bato. Ko pesa mutu te ka po na lala ki na lamuki na tangi Bible na zo pesa mutu te. Évangile te lobango ta style de vie. Et ça ozo vivre kati na yo. Tango zo kabola ngwe koza en effet. Oyo zo kabola to so lingo pesa ngoba. Oyo zo vivre to so lingo pesa ngo bato. Et osimba te. Et osimba te. Ndeko atosali théologie yango te ebengi ekomisi mosali na nzambe. Lelo mwana nzambe na kelo kotanga ka théologie pona banoteya. Tanga na o théologie bakisa connaissance mais baki makambo supe nyonso msweza na ope ya bien te. Okozwa connaissance mais yebaki quelque part pour obima parce que ozomona ke na koyi mosali na nzambe po théologie mte komisi ngango non hein. C'est l'appel. C'est l'appel de Dieu. La théologie ne fait pas un homme, un serviteur de Dieu. Et comme ça, Moutouté, Moussali Nzambe. Et comme ça, Moutouté, Moussali Nzambe. Moi, Nzambe, so na pokwa lelo Nzamba benga yo. Tikala ndengo zali. Soka lobi lela bengo na ministère. Iyo. Soka bengo na ministère te oza même na don moko. Frappez fort na don oyo Nzambe apesi yo. Cultiver yango bwakela kango maye kola yangwana okozwe la couronne epai na Yesu. Onga nebi nanga ko kombola nebi nanga ko yemba malheureusement lelo na ko yembe komo beba eza don Nzamba pesi yo molingo yemba ngopo loko yebi ko kozwa mbongo yemba n'importe quoi po kaka ozwa kaka mbongo ozo yemba nini ozo pesa nini. Les a passé. Quelle serait ma vie sans Jésus-Christ? Andima kina koma mosai na Nzambe ngamo na zongi. Tala ndeko bano yembela Nzamba yemba na ndeko kul matope. Sindi aza oyemba bien. Mais tala lelo kota kenda na ye. Balobi qui met la main à la charrière et regarde en arrière n'est pas digne d'être appelé enfant de Dieu. Ndeko moi sa ndima kende oyemba na ye. Oyemba na ye. Asa l'aise. Ndeko oza lezi lelo Nzamba yo kele mawa wazonga na nzela o. Sala nga paso na omona ye. Yesu na lingi we yawe. Na motema na ngai. Ndeko semba na tekondima na nga lokola moseli boso na falo. Lelo Yesu. Vomez la fin d'une chose que son commencement. Vomez la fin d'une chose ndeko sola ndanga na pokwa na lelo. Où passera-t-il ton éternité? Quelle serait ta vie sans Jésus-Christ ndeko? Lelo akoma na mitungisi. Soko ke kotune lelo akolobate ke aza na joie immense. Soko ke kotune lelo akolobake to na za na kupa Yesu mamso na kana ba problème ote na koma nango lelo. Ndeko, muto akosala
aosala semblance olakisa libanda na za boye me na kati ya lelaka na kati ya regretaka ntango nazalaka na nga na yesu nazalaka bien ntango nazalaka na nga na yesu nazalaka boye me tala lelo kote nakota na mitungisi nakota na pasi aseka na libanda me na kati ya lelaka mutu mosusu omona azoyemba aolela kwayeka aolela nzembu aolela kati aolela oyo ekomela ye lelo olela baloba lela lelo olela na nani ntango ozolela lela na conscience ozonga na nzela. Que serait ma vie sans Jésus-Christ? Soko lingo bengama mwana na nzambe o continue kozala mwana na nzambe ta nzamba kana préféré te soka priva Moïse kana ndeko bongo yonanga nzamba noloba na Moïse face à face abe koza eza na prophète te oya robota maka aleka Moïse alobango nzambe Moïse asolola na nzambe boye nana kendaka somo na moto ndenge so kweya ndenge Moïse amona koswa na nzambe nzamba so ya so solola na nzambe boye to solola na nzambe na manière rebele me bongo te ndenge nzamba solola na Moïse mais ce qu'on nzamba priva Moïse kana yo sa préféré nzambe yo sa préféré ya nzambe ate sekutu mwana na ye moko alikida ye atika na mokili akufela biso ebongo a épargna yete bongo ngana yo ndeko to bongama nazo silisa lelo awa pona teme na biso oyo que serait ma vie sans Jésus-Christ kende kotanga lisolo oyo ya mwasi ya femme samaritaine na pesi yo Jean chapitre 4 kende kotanga banda na verset 13 ou banda na verset 9 suka na verset 26 la femme samaritaine nalingi na kende no mulai te pona silisi émission na biso esili ndeko oyo mwasi oyo aya kotoka mai Yesu ayi kotoka mai bakutani Yesu asengi ye mai ote biso ba samaritain na ba yuda toyokanaka te Yesu abiso oyebe mutu azosengo mai oda ye kosape neloko to omela mai yango so oyebaki mutu azosengo mai ndongo osenga yo nde mutu oza apresa osenge mai ya bomo mwasi yango ntango ayolandi masolo baosolola suka nango asengi ye pesanga mai mokonzi mpona yaka suka otokaka mai awa te parce akumiselaki eke pui na bango ya Jacob batikela bango pesanga mai po nayaka pesanga mai yango mpona yaka suka otoka te piège question piège po babimise oyo abomba Yesu ayebise ke na kobengela nga mobali na yo mai ebaluki yo senga mai omela me kene na kobengela nga mobali na yo mwasi abina sana nga na mobali te Yesu abi oui olobi ya solo sikoyo yo lobomba amibimisi oye olobi ya solo Yesu alobi oui po oyo poza na ye ozale na bango 5 donc 6e oyo aza na ndako no aza ya yo te mwasi abi sekele ebimi na bandako mele vi na nga sa Yesu na bandako mele vi na nga sa mai sa l'eau vive siko nakutani na mai bapienga mai wana bi na otikala wa te tika na kende kopesa sango mwasi akei kopesa sango aleki na oyo atikaki na ndako yo tikala na yo que serait ma vie sans Jésus-Christ mwasi abina abandonné musala oyo na kozonga so na ndako na te mobali ono memaka na lisumu wana na ke mema batu baya komona mutu oyo ayebisinga makambo nyonso oyo nga nasalaka mutu wana apesinga vie nga pe na communiquer vie epa na ba oyo bakufa ba oyo tobandako menela bango vie moko ndeko que serait ma vie sans Jésus-Christ mwasi oyo achangiaki vie ne mokolo wana azonga isu na ndako wana te me yokanga mana ekobo omona ngo musala yokanga mana makambo mabe omona ngo eza vie ndeko nasilisi mateya lelo awa que serait ma vie sans Jésus-Christ que serait ta vie sans Jésus-Christ vie na yo sans Yesu eza na eloko te talaka mwasi oyo pesanga mai wana na mela bapese mai wana bapeseka na ndenge nini kele obenga mobali
ayebisi makambo nyonso oyo asala. Yesu alobino na pokwa na lelo oyebi vino ndenge oza komenango, oyebi vino ndenge omenaka yango ndeko. Changer vie na yo. Yesu azoya bientôt. Changer vie na yo. Ozala mwasi nesengo, ozala mobali nesengo. Alobi soko yoki mungongo nanga kokanga motema te. Ndima obongwana. Moto yo aza moto malonga na mokili oyo eza moto azwa décision malamu pona vie na ye. Vie na yo moko soluka mutu muso azwelo décision ko simba te. Yo so tambola na basi moko boye, batu muso bazozwelo décision. Lokola batu muso mba ozwela yo otika ngo te. Mais soki yo moko muto zwi yango, omona ke onga nazo considérer bénéfice. Na mona ngo lokola perte. Mukolo video ko banda ko bonga. Donc na pokwa lelo video ko banda ko bonga na décision oyo ko zwa. Et loko na kina ke sala ya mabe na tuka na tika yango parce que nzamba ko obwa kanga kaka. Pone loko na koma ko sala. Mosala nzambe, mbongo koma ko bimisa yo. Basi, orgueil, mutado kaba mutuka, mutado sala soki na chango na Facebook. Tala nzambo yo, nzambo yo. Ande ko na kufa Clarisse na lo balobi. Nzamba koma ya Yesu, potanga ya Moïse. Pia ko zuyango. Mais lokola ya Yesu, mawa na eza likolo na biso. Mais boyeba, ndengo tolobaka, epai oyo masumu ya grâce eza abondé, lisumu pesika lisumu eza abondé, grâce eza sera abondé. Mais to yeba ngo mukolango nzambe. Alobi bien que nouvelle alliance eza makasi koleka ancienne. Pourquoi? Otalika ko sumuki. Mais kuna il faut passer en action. Ndeko nzamba sunga biso to tambola bien. Même na bato to te ya ka évangile mukolango ebele ba kolela. Mukolango ebele ba kolela ndeko. Tala comportement koma nango tango zalaka mosala nzambe ya bien. Ozalaka ndenge nini? Na oyo ndenge komi lelo ya bien te. Na lobi ya bien te. Po ya bien te tango bakisi ba mungo na ba pilipili ya ndenga mabe e komisio oyo komi lelo. Na mutu azo talo na internet azo regretter. Lelo ko l'internet e komi via basala nzambe sur internet. E komi mutu azo tala yo me azo regretter. Po pambola mutu fo leka na télévision lo bango. Po pambola mutu fo leka na internet lo bango. Po sale loko fo leka quelque part lo belango. Nzamba lobi pesa na gauche droite yeba te. Mais soki lelo to komi nyonso tolingi batu ba yeba. Tozo kabate, tozo sala nini? Monde eza ko évoluer, tozo kende wapi, tozo koma wapi. Tika nzamba pambola bino na pokwa na lelo. Temo to silisi yango lelo. To banda te masika lendi. Ko zanga te. To komema na ba volume ndenge nzamba komema biso. Vraiment na émission nzamba pambola ka biso. To komi na 11e volume lelo. Pe to sukisi temo lelo awa. Mais temo ekoba na mitema na biso. Nzamba koma ko sala. Na linga ina zwata ebele. Na loba lelo oyo nini nzambe. Alinga ki poto silisa temo oyo. Poso to bil to landi yango eko sila te. Mais nzambe to kati yango ndenge nzamba lingi. Mais temo ye continue na vie na yo. O se posa ka question mukolo nyonso. Que serait ma vie sans Jésus-Christ? Comment on ta quelque part? Comment on ta likola Bible na yo? Soko la mki na tongo lobi que serait ma vie sans Jésus-Christ? Po mukolo kotika ye, mukolo vini ko banda ko beba, mukolo kufa ne ko ya parce que sans Yesu oko sala ke lo côté. Sans Yesu oko koma mitelengano. Sans Yesu oko koma inutile. Sans Yesu oko mi poa ya diable. Pe diable ko sakana na yo ndenga lingaki asakana na yo. Tika nzamba pambola bino butu malamu epai boswami bondele pa yo moko zali na ndaku soko yebi Yesu te. Oh Yesu azwe sika kati na yo. Apocalypse 3:20 elobi soki Yesu abi atelemi la porte munoko ndaku na yo aza ko beta soki oyoki mungongo na ye fongola kota alia na yo amela na yo okoma ya ye akoma ya yo. Bondela selon Apocalypse 3:20 nzamba kosala pe ndeko nanga oyo yamba Yesu obongwana te bongwana oyamba Yesu mozonga no sima zonga na nzela oza toujours fidèle na kata nzela oyo kola pambola yo demeurer ferme tina suka okozwa lifuti na yo tika nzamba mona bino er na biso ekei bo pambolama tem na biso sili lelo ke serait ma vie sans Jésus-Christ na 11e volume nzambe apambola bino ezaki wa bino la humble servante de l'Éternel la prophétesse Georgine Samba. Seigneur merci pour na pokwa kitoko, merci na maloba oyo pesi biso papa tozala ki ba instrument oyo yo leka ki pona ko transmettre olinga ki ko transmettre pour na peuple na yo. Merci nkolo pona oyo sali liloba oyo ke droit na motema motono sa yo ki yango pe yo komisi biso bo ikolandela oyo to yoki mosika na biso makambo ya diable mosika na biso oyo diable ayaka ko souffle
souffler pour être nkolo to salate o eza volonté na yo to telemeli ye to repousser mosika na biso na kombo na Yesu Masiya de tolobi amen amen. Ciao, bo pambolama partout bozwami, bolandaki biso ebele na YouTube, bolandaki biso ebele na radio RTDA, zamba mona bino, bo pambolama na kombo na Yesu de tolobi amen amen. Zamba pambola basali nyonso bazo pambola bana na ye na kati na radio RTDA. Ciao.